Yeah. Nós estamos aqui na praça. Ah, tu ali ao na Zandu. Na moni ao ba mamã bazo te ka bilamba. Se ko um dan ngo yeba. Oh, ele tá muito bem, papá. Ah, nem bila. Na temo. Na o tambo la mingi yango na ye retao. Na ngi ko yeba. Tu ki ba mamã bazo kiti na combien? Commerce zo tambo la ndenge ni. Merci. Merci. C'est pas les mêmes.